Bonsoir, bonjour, ba maman, bisika nyonso bozali. Selon moment nini bokozwa émission na biso ya makusa ya mama spaghetti. Lelo nazosalela bino recette nde kaka tosololaki ke tobanda oyaka na ba recette moko nsima mosusu. Recette ya lelo eza vite fait et puis eza simple, eza vraiment na biloko ebele te, mais bokomona kaka ndenge tokosala recette na biso. Lelo papa spaghetti azosalela biso recette na biso ya kunde, kunde na mbala ya sukali na mafuta et puis na mungwa. Kunde ekotaka nango biloko ebele te, ekotaka kaka boye, mais ezalaka vraiment bien mpona santé. Biloko oyo tozosala il faut koliaka parce que eza na protéine makasi na nzoto, ezongisaka makila, epesaka vraiment nzoto makasi. Yango tozolakisa bino ndenge tozosala kunde na biso, tozobongisa na mbala na biso na kunde na biso. Toza mpe na mafuta mbila na biso et puis toza na mungwa, donc tozosala kunde na biso. Bolanda, bokozala déçus te. Merci. Alors bamama, bomoni kunde na biso yango wana, totia yango na mai, tobakisi mwa mungwa po etoka, mungwa ekota na kati ya kunde na biso. Ntango ekotoka, soki ebeli, tokolakisa bino ndenge nini tokosala. Merci. Allo allo bamama, ndenge bomoni kunde na biso, tozobalusa yango. Oyo ya likolo ezokɔta na se, oyo ya se emati likolo, elembi mwa ndambo. Sikoyo tozotia mbala na biso na kunde. Tozotia mbala na biso na kunde. Ezalaka recette moko kitoko na kolia. Baoyo bayebi bayebi. Soki omoni okokosala yango te, oyebisi mama Spaga asaleli yo. Mais nalakisi bino déjà ndenge basalaka yango. Sikawa tozobakisa mai, bamama. Sikawa tozobakisa mai na kunde na biso. Mai eza nanu moke, tobakisa susu ndambo ya mai. Ifo mbala na biso ezinda na kati ya mai na biso. Sikoyo tokozwa mafuta na biso ya mbila, tobakisi na kunde na biso. Sikoyo tokotika yango etoka, tokolakisa bino ndenge tokokende nango. Merci. Allo bamama, botala kunde na biso yango oyo. Kunde esangani, totika yango etoka mwa ndambu. Kunde yango oyo na mbala na biso ya sukali. Sikoyo bandi kozwa forme ya kobela, totika yango pendant susu ata mwa 10 minutes comme ça. Tokokitisa kunde na biso, tokolia yango na mbala sukali, bamama. Merci. Kunde na biso e, oh. Omoni kunde na biso ebeli, bamama. Kunde na biso yango oyo, tosali yango kaka na mafuta mbila na mbala sukali, totia be mongba, eloko mosusu te. Siko ntango elengi eza na kunde oyo. Et puis yango eza kanga beton, soki olie okanzala te. Vitamine full, protéine yango eyali awa. Kunde ala, bamama, kunde na biso yango oyo ebeli. Bomoni kunde yango oyo ebeli, tozotia yango na bol na biso, toke kolia, bamama. E kunde. na biso ebeli ekunda sister ekwe ebeli. Bomoni kunde na biso yango, bamama, elenge wapi? Merci beaucoup, bamama, bosala lokola ngai.